que plus parce que baba que bazala qui na moi disputement entre eux bazala qui disputement entre eux na maniqué parce que yo net maniqué au bois qui a muninga maladie au bois qui a muninga maladie ce que ça si Renault ça yo mutu bois qui muninga maladie wana ni on est loté ce que ça yoté gloire à Dieu ce que ça yo mutu bois qui muninga maladie ozana ni on est loté Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba mo pepe oyo bato bapemelaka bolingo vraiment soki ezalaki ata mbongo me nasengi na la reine Omba pesanga ta alumenia mama yo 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 yo. Bonjour, bonsoir fidèles internet. Selon l'heure qu'il est chez vous, Kishasa Makambu, Salim Babanous est là, votre humble présentatrice. Nasite na kitoko ya Congo Zibula Meso télévision et Kumba Marapa et Moko mon boss la patrona. Moi ça pembe à côté ngongité na ndako babi pa Mister Cash, maman beaucoup banque, maman sociale, babi pa naé moté ma pembe. Toujours continuer toujours à présenter te pe ko souhaiter ko présenter ba condoléances na biso na madame la reine Omba o autre kobungisa ndekona ya mwasi na kombo ya Liliane Asongo tozaka na kati ya matanga Congo Zibula Meso télévision longo na Montréal réalisateur rotoka wa tozoko baka kolela kande bible lobby tolela na bae oyo baza kolela na yango présent par laquelle bon kaka donc GK de noir noir c'est que matanga penza Kishasa Makambu bota ma congolaise au kapasi ndina lobaka bota ma Congo ka elengi Congo na biso l'équipe partout na buzoba et l'équipe partout na sentiment et l'équipe partout na l'équipe partout na oseke l'équipe partout na piak l'équipe partout na mambu nyonso bienga inga na biso kan nesa no sanya wa nous souci majeur na ngeza la ka ko informer bino ko yebisa bino pe ko tel sabino makamna c'est le kakato et ça malakata ngumba Kishasa to kutani lelo na kamoko o ezali ya somo komona elenge mobali o azali pe confrère na kati internet ndeko na biso Valdi Tambwe o boti ko bokela maladie en tout cas et ça li passe mingi botika toujours branché bolanda non élément oyo on se retrouve juste après. Et ça passe peu ça mawa surtout na biso ba chroniqueuse ne ba benga biso ba journal poite tolinganité vraiment biso nyonso nde tozala boye tozala bana ya papa moko bana ya mama moko mokilo ndenge eza boye sima na maboko ya Nzambe mais pourquoi obebisa moninga nzoto à quoi bon moninga na biso mobali aza parce que no tobenga moninga parce que tosala musala moko ezosala vraiment pasi bino bomesana ka po obwakela batuka maladi nga mona osintia bombone naza obwakela nga maladi bozwa nini soki nga naza na étoile na ngai naza na ba bonheur na nga naza ba lumière na nga eza ya ngai manaka na nga boyebi place nga nazola manaka na nga te soki manaka na nga na botama na ngo na mama biso boyebi même pas mais sikoyo bozwi moninga na bino mobali to ozwi collègue na yo vraiment ndimi na yo kepa mama moko boye koti na yo penda kwa nganga kapo obebisa malade na yebi te Nathalie ndeko nanga Voldi et ça nga passe et ça nga vraiment passe comme on a mbinga mobala telemi bongo otali mama bango azolela otali bandeko ne bazolela mais pour nini nebite maladie wana na yebite Nzambe na ngai pourquoi pour nini tozobomana na likamu nini tozobomana ka pona ba vie internet tozobomana ka po internet coûte à moi 50 francs non lelo par internet ce que zala kité c'est que tengo tozaba chege c'est que tengo tozaba ndumba mais ils a quitté côté quand on a ba baisse ba fitirité mokile futa elo moko te totika yo yebi ko bakal muninga malade o mesa na ko boire malade mais yo ya yo ezala mso ezala malade te justice na yo e ko ça dépend Nzambe penza maninga bata mabete quitté côté et ça ninga ma passe mingi eloko na ngana te kana bandeko na biso ya mibali pe ya basi. S'il vous plaît, totika la ko boire malade. S'il vous plaît, totika la ko sala mabe. Étoile na nga eza étoile na yote. Étoile na ye kuna eza ya bombo Cynthia te. Totika vraiment ko sala biso bien Nzambe abomo yo akela likolo na se. Abikisa ndeko na biso ya mobali. To mona ya bonne santé, malade silaka. Même ngape na zwaka ngoe. Na zwaka loko mbala suka. Mais naza na tante po tamba kendo salisa maladi wana batunaka tozongisa
to tozongisa te mutu kingani mutu asali yo boye mais mpo na nga sinta bomona babozongisa te botika justice ya nzambe esani esalama justice ya nzambe elekaka ya bato nyonso ya mokili oyo ya se meme ye moko nganga pema azopema nango wana mutu apesi ye pema wana eza kolo yesu ndeko na nga place ozali ndima amen meme pema oyo oza nango ndeko na nga ya mwasi place ozali oza journaliste oza réalisateur pema ozopema nango wana nzambe nde mutu apesi et bon, on ne pas marabout, on ne peut ngai vi nange suki awa. On ne pas maman sokolanga sokolanga bi ngai vi nange suki on mi kosi. Nzambe ndi alekinyonso. Kola sidite. Toti kala kobomana, tozo bomana likamunini. Ma yango na yebite. Ndeko nga mobali boke kobomaya. Abotoli bino mwasi, abotoli bino mopangu, abotoli bino mituka tonini. Nzambe vraiment sunga biso popo na boy to bomana aka pamba pamba na linga bino mingi sinta bomona na bino yo de courte gens bien chargé mama prophétesse nga yo vraiment na zani boso na bino na sepe na bino makasi merci au fait bande ko pesa passe eza mawa eza vraiment regrettable comment na ndeko mobali aza famille azana bana azana mwasi aza peut-être na bande ko zo en charge yo se pedi kaka que non au bois qu'il est malade eza malamuté en tout cas tout changer ngana OK plus parce que baba ke bazaki na moi disputement entre ye bazaki disputement entre ye na maniqué parce que yo net maniqué au bois qu'il est muninga malade au bois qu'il est muninga malade ce que ça si réellement ça yo mutu bois qu'il est muninga malade wana ni on est loté. Ce qui est yoté, gloire à Dieu. Ce qui est yoté, qui est malade, osana ni on est loté. Et ça peut se maniquer. Oh ya bois qui est malade. Osana peut loté. Et puis ce n'est pas molaka anamo ya Congo. Toto tamolaka anamo ya Congo. To liaka ba mapa o atongo o to liaka ba matembelo to liaka ba Thompson o to liaka. Ko yo motema mabe ozoba ki muninga malade. Ah tukate. Zamba linga bongo te to za fia liko kilo to mobala liko kilo sala makambu na ndenge na yo to za mutaba rancune se ba soigner o soigner na muninga to beba na muninga osi malade ma o mamiki muninga osi malade o boakeli muninga skotina no ni na mukili munamta na chance na ye munamta na étoile na ye munamtu ana ndenge na ye asala kamakamu na ye ndenge na ye amonela makamu na ye mutu so asali yo mabe oza censé ka te obokele malade tika nzamba sa justice ya nzambe eleki même justice na biso ya mokili awa justice ya nzambe eleki justice oyo eza ke non tomoni par exemple nde tomonaki procès ya Vital Kamerhe nde tomonaki procès ya Jamal soki Jamal nde tomonaki procès ya justice ya nzambe eleki nzambe aza juste akojuge likambo na akokota likambo na yo ajuge likambo na yo epuis abimisi yo victorieux ou bien victorieuse parce que kobwakela moninga malade après avoir kobwakela moninga malade kofaire souffrir moninga engame mobali peut-être ana famille oyo azozwa en charge oyo badépendaka na ye obwakeli maladi famille wana bazolela na kombo no tu penses que vie eza bien omoni moto osala likambo de génération en génération makambo ebandaka kolanda yo makambo ebandaka kolanda yo na monde internet oyo tozomona makambo ena bamaladi mosunga na yo découvrir na monde internet natikaka kuta oyeba yango te neti nga mona victime ya maladi so mpe ya mbala nayebi kute maladi ya mbala yango nayoka yango te banda nakola tinde nakomi bo nayoka yango na kimikolo ke maladi ya mbala existaka maladi ya mbala litama ezo evimbi esali ke non litama epasuka ntango epasuka wana batofi na elongi déformé de façon ke bandoleka su na nini obandosala su bémission te eza vraiment passe so nzambe azalaki te me nga ndeko na bino ya mwasi nga tabichu lelo na telemi te to navandi te liboso na bino bandeko na biso baabone na biso nos très chers internautes na telemi te lelo mpona sola na bino eza parce que j'étais juste devant Dieu nde nzambe asalinga faveur nzambe asalinga justice maladi wana eke mosika na ngai naza atente nayo bakena moto asalinga boye nazongisela ye me nzambe emondo ajuge yo moto okanisa kosala baninga mabe eza bien parce que omoni ke non nabwakela maladi elo mo te ezwanga nzambe ajuge eya na temps
pe au foot ngo la msuyo kuta au foot ngo te o mai bino ba parents oyo botaka bana na bino ba ko sibir makamo boye da ba manga na bino ba ngai bolie ba ngai na bino sko bana bino ba ozwango se boyo ba ta bible te boyo ka botanga ta bible ndam yo sali mabele lo lobi mo na foot lobi mo na foot lobi mo na foot. Tu penses que tant yo sali mabe mutuana avandi bo nzambe na linga kete nzambe linga ko pa nzimi ke maladi anezo e ya nango ba temps ya nango be preuve mais yo o e ko zongela yo on dimate o comprendre te alors toti ko sala na mabe to éviter ko soit na batu to éviter ko za na ba rancune parce que lelo se bazo pota manike buzoba bazo poto buzoba parce que yonde mutu boswana na muninga so boswana na te ba ngaba poto buzoba te alors il faut ko éviter ba buzz ezani ba na banda sa ba buzz on ba na bino pene loté ba be loté sko boke ko finga boke bo fingi boke bo swani boke bo sali boye après na simata muninga o sala boye alezu maladi o mami ko boakeli ba buzz on ba na bomba na zwa na mona na ngate o sepe o asumi mapata c'est ça qui ba buzz on peut ça malonga mais ata moko na biso journée senga ko mata fachi ba buzz o vandi bo sali muninga mabe OK bo sali muninga mabe akwa bon ensemble muninga mabe akwa bon ensemble muninga mabe tandis que to kufa na biso to pour la vanité des vanités tout est vanité aibi oni na sali oni na fingeli oni na bomeli oni o kufa kaka netingo yo finginga bo nena longo tabishu oyo finginga na longo ona za na longo te na osila te alors to tiko sa baninga mabe to tiko bokela baninga maladi eza malamu to ana bande kwa basi to ana bande kwa mibali komone ngame mobali bo a souffrir komone ngame mobali bo na malade eza kitoko te bande ko na ngai to changer muninga salio mabe ozong selie bolamu. Hein? Donc je pense que vous comprendre, vous retenir un message justice à solo les Nzambe, justice à solo les mokilité. Justice à solo les Nzambe nem tosa justice à solo. C'est lui le juste et juge. Yende mutu au sala que non, batu ba mona que non, osala qui m'a bête. Osala qui m'a bête, ba pe sur raison. Donc, hein, Mouninga Salio m'a beau tonner bola, n'abi que vous allez un peu passer parce que comme la maman bé mususu mutako sala o supporter ngote mais to senganza ma pesa biso motema olingana. Aimons-nous les uns les autres et à la poignée parce que tant où yo moko ebi que omisala ma bête moi pour ça Mouninga ma bezate. N'abi que maladie ana ceux qui empêchent ceux ya nini ceux nga na zongo na kokate Mouninga pas kokate. Donc to lingana tout ça na ma bête et ça là vraiment bien. C'était la votre humble servante Tabu Sucre ba bila patron na Tabu TV moi ça me dit moi ça tourne partout moi ça pembe moi ça coupe coiffure à chair. Donc vous allez vraiment brancher bolanda biso et ça là vraiment bien tout ça bolamu eleka ma benebele. Merci, ciao. En tout cas vraiment eza passe ezo sala passe pe ça passe na tout na finalement ezala nini tango yo ozwa idée ozwa likanisi obo kila muninga malade o faire souffrir ka muninga ndeko nanga pozwa nini mokilo eza yanga na yo te eza nzambe ye moko tasala mokili na ye akela mokili na ye pa keli biso bato atikala ko sala biso mabete mais biso moko bato sala bato mabe hein bino ba journaliste bo comme sur le quoi biso ba théâtre bo comme boaka na malade c'est pas normal moninga tango akufa le yo gagner ni en tout cas eza kitoko te eza malamu ata kitoko te to meka ko bongisa place wana yo mutu yo zaka pona ko bebisaka bato yo ndo yebi kote ba kiendaka po ezala yo yeba liswa nzambe etala yo ndeko no mobali tango souffrir bongo pana yo esalo pasi te esalo esengo oui domoka on ne bo maeka eza malamu te bino ba sala biloko wana nga jubek na bisi bino botika ya kitoko te mokilango eke na suka yo luka te so bando sama biloko mo sama la mais o continue kana mabena yo en tout cas vraiment bozala motema mo en tout cas nga neti nga jubek na ko sala loko te na opesa conseil na bino bandeko nango bosala makambo wana liswa nzambe elala te liswa nzambe aka pona omona bino fin du monde ngo to okende o changer te pona ni eza kitoko ata mukete na sepeli kende bino moko bosi komona ndeko na biso Valdi nde babwakeli maladie en tout cas na opesa conseil na suka ka na rubrique na biso ya ba malade kaka nde tozotambola na site nso kitoko ya Congo Zibula biso TV oto yesa bino nyonso sauf eloko te awa tolobelaka nyonso sauf eloko te tokutani lisusu na
couple oyo ngana mo réalisateur autre qui wawa botala bino moko couple oyo na mwana bango ya mobali nde azo souffrir na bokono oyo en tout cas botala no ba image oyo boyoka kolela ya bandeko pe na ozongela bino na sima na pe kufi na sima ya kokufa mwa pota wana letama ebani kovimba te ndenge komi monene boye. Alors makoki ya kokena hôpital eza te nga na komi na suka do naza na suka ya koloba penza eza lisusu te nde nazawa. Alors bosala nga effort mwana oyo akoma na hôpital balongole maladi oyo azotanga me kotanga ekatani mpona maladi oyo aliaka ndenge nini kolia na ye na pasi donc mikolo mosusu azolia te donc esala nga mpenza susi aosala tantu mwa 2 jours mwana azolia te sika na kosala ndenge nini tantu nazwi mwa mai ya mwa ti na bandi komelisa ye kaka mokie kaka bongo koloba pe na pasi ndenge aza boye pardon na bino bosunga ngai mwana oyo pardon okenda na hôpital baloba nini biso na hôpital makoki penza ya kokoma na hôpital eza te yo kokende kuna bakosenga liboso mbongo ya fiche obopesa mbongo ya fiche ona kobandela ndenge nini ti ndenge na ye kofanda boye. Merci beaucoup papa tozonga na yo mama bonjour. Bonjour maman. Mama kombo nani? Kombo nanga mama Odette. Mama Odette na passe na mawa vraiment okoloba nini na batu nyonso to bazolanda na minute pona mwana biso mbala. En tout cas ngana zana mingi ya koloba mais pour mon position ya mwana ndenge azali mwana belaki fièvre ba fièvre ya janvier na likanisi nanga ke fièvre na sima fièvre eche mwa pota na litama na somi tetral na chena mafuta mbila na che mwana pota ekufi na sima kokufa goflema ebandi aboyi tokosala ndenge nini na komi na mwa ba dispensaire mike oyo kana biso te kana bino te bongai pe makoki te sika nga hôpital monene na kokoma ndenge nini te ndenge nazobunda ka boye ndenge bomoni ngai awa kaka mobima na nga kaka yango oyo na mobali oyo abala ngai naza na famille te ndeko ya mobali te noko te na libota na biso kaka ngai na mwa bano na boti bana pe baza mike naza na moyen ya kosala autrement ke nga nakende boye eza te na ndenge bomoni ngai awa ngai mwana Kongo baninga ya Kongo bozwa ngai nga na ndeko na bino bosunga ngai bosala etu mpona mwana oyo abika na nsima mwana oyo nkolo nzambe akosunga peut-être pe akobongisa mboka akozala pe motu monene botika ngai te pardon na bino pardon bandeko ya RDC bozwa ngai nga naza na makoki te. Merci beaucoup maman. Question mosusu na hôpital nyonso bokenda baloba na bino nini? Hôpital kaka ba hôpital mike kaka ba oya mike tozokenda ka mepenza hôpital monene kengana komba na sala fiche na comité po makoki eza na ngote. Siko pona opération mwana basenga bino combien? Na ndenge boyoka ka ne bat balobaka pona opération ya eza maladi ni komo yango eza ni? Komo ya maladi pe toyebi na biso te tomona kaka mais na bato bayebeli yango bamisusu o cancer bamisusu o soki pe maladi nini esengaka mbongo ebele bon na intérieur pe toliaka na biso na dollar tenga dollar na yebi te mais kaka ndenge balobaka ke o maladi ya mbongo ebele bon mbongo ebele ba $2000 ba $30,000 eko witela ngai wapi na position na ngai yo mama bouti wapi ana chisa siko bofanda wapi bouti na intérieur côté to witaki intérieur na mboka babengaka masia likola kwa muntu awa nde toyaki ke tokende ba prière toyepe na prière na mboka kinkole na église tokola tovandi kuna yangona na mawana zotambola kabo ana kisheza bozola ela wapi kaka na permanence na église. Numéro de téléphone ezali 082 301 015
96 na suka. Papa Bandela, code ya mboka, plus 243 82 301 0 15 96 na suka. Liloba suka na bato nyonso to bazolanda na minute. Liloba suka mama vraiment na koloba nini ngai boluka position ya kokotisela ngai mwana na hôpital balongola ye maladi soki na mbongo nde papa vraiment bokoka kolukela ngai ata mwa $2000 comme ça po balongola ye maladi. Gédéon. Siko bandekole mususu wana bozana ba mpeka na permanence na église. Tozana ba na permanence. Ogi pa mama. Kuna tozana mwana moko oyo alanda ye. Baninga bazana intérieur place tovanda kalokola totambolaka na maladi ya mwana. Tokotambola na libota mobimba ezate. Et voilà, fidèles internautes, Bouti Kolanda, ba image oyo, en tout cas, nazo Sabino, ezo sala kitoko vraiment mingité, ezo sala pasi, nde bomoni na zala mona attitude oyo, ezo sala pasi, nde ko valdi, to zala kinaye, to yebie, to sekaka, to kutanaka, to sololaka, lelo babwa kele maladie, soi-disant, et pas baninga na biso kaka, ba journaliste, to yebite nde ko valdi, ko mone non boye, bon, musu za mambolo ba la télévision, te mais to tika, bandeko, basi bandeko mibali ko sala moninga mabe ezala ngona litomba moko te po ozano ata eloko moko te et ndeto ekobeta société na site naso kitoko ya Congo Zibula Mise télévision et pa bato basungaka mabele malamu ya kosunga ezana libota o na couple o bazo telengana bazo yenga bazo tambola makolo bazo luka lisungi juste ata moi 10 francs pona kosunga mwana na bango na bokono oyo ekomela ye utabo mwana et voilà fidèles internautes esika malamu ya bino ya kolona ezaka Bopesa et Kopesa Melabino. Donc comme l'habitude na souka, sans plus tarder derrière la caméra, juste avec mon réalisateur Rodrigue Wawa, le restauré, Namo Salima Ba News, et bon ça va là Salima Ba News. Vous tournez ka page, vous beta Congo Zibula Mise sur télévision, vous cliquez quand la likonga na bodo Dakar, vous s'abonnez en tout cas vous allez jamais dessus. Naza awa na émission qui toko ba rubrique qui toko makambo qui toko société sport éducation découverte politique nyonso. Sans oublier musique. Vous s'abonnez, vous likez, vous partagez, vous téléchargez l'émission Salima Ba News. Vous ne serez jamais déçus. Vous profitez pour que ça monte dans mon boss et la patrona. Pour le bien de Simbi ma solo. Donc, moi c'est Mbij. Maman la reine Omba. Restez toujours branchés dans le cinéma qui Tokotani. À la prochaine édition. Congo Zibula Mise TV. Y'a la reine Omba. Mon pépé oyo bato ba pemelaka. Bolingo vraiment soke zalaka tambongo. Wena sangi na la reine Omba pesanga talumenya. Mama yo automatika ba mama la reine Omba. Mokoja ba mama la reine Omba. Mama la reine Omba. Balobi oza mo pepe. Bapekisaka motape mate. Umela. Mama wo la reine Omba, la reine mama.